Malangwa oyo elambami simple mais kitoko bandeko, bolanda bino moko. Losako bandeko na nga, namemeli bino idée recette. Nga nalambaki 2 sachets ya malangwa. Navandisi malangwa na mai ya malili makasi mpo elongola bazei, natia yango mungwa. Naniki yango malamu, nasukoli yango très bien. Sikoyo nazo rincer vraiment mbala suka avant natia yango na nzungu, toujours na mai ya malili makasi bandeko na nga. Après mwa eau tiède moke, e naye kotia yango na nzungu. Malangwa na nga eza propre bien, eza na zei te. Nazwi mungwa, sel d'Himalaya, na otia sikoyo na poisson. Ndenge kaka tozomona bandeko na nga, natie mungwa selon ndenge nga nalingi. Naye kotia secret d'arôme, epesa lisusu pimbo na poisson na ngai. Ezalaka mwa na mungwa mokie na elengi. E nabakisi piment aromatisé ndenge tozomona bakomi, epesa saveur ya piment, kaka mpona saveur ya piment. Lokola eza poisson, natie yango likolo ya poisson, nabakisi muscade. Yango nazopanza, ekangama place moko te. Natie litungulu moko, oignon, natie deux tomates fraîches, naye kobakisa ndembi, ciboulette, nabakisi gingembre na ail, natie cuillère moko ya soupe plein. Natiki bongo te, nazwi basolo, natie likolo baaubergine d'Afrique, nabwaki mwa deux feuilles de laurier, naye kobakisa bapiment vert entier, natie mwa filet d'huile mokie kaka ndenge bozomona, mpo malangwa ebongaka na mwa, ata kuta ezalaka gras, mais tiango mwa mafuta mokie kaka ndenge ngai natie. Bamama, nakangi sikoyo yango, natiaki yango etoka. Bandeko na nga, natie mai te. Ndenge bomoni, ezotoka à feu doux, malembe malembe vraiment, mpo balégume nyonso na bakondima natie ekota na poisson. Ere namoni mai ekomi kokauka, naye kobakisa sikoyo. Ere namoni jus oyo ebimisaki ekauki, nabakisi mai ya moto. Bandeko, naningisi nzungu, naningisi biloko. Lokola eza poisson, moyen natia lutu eza te. Totala ndenge poisson ezotoka. Bamama, naye sikoyo komeka, namoni aubergine elembi, nalobi bon, bientôt nalingi nalia, mpo nazalaki vraiment na nzala. La famille, nameki mpe piment, nabandi sikoyo kopanza piment mpo ezwa vraiment na biloko bien. Napandi piment, natiki yango etoki lisusu. Ngai oyo naye susu kotala, bandeko na ngai, natali mai, namoni ke oui, mai oyo namoni ça va. Kala te nazokanga moto, biloko ebeli. Nazwi sikoyo dernière étape, nazwi basafu. Ere namoni ke vraiment biloko na ngai ebeli, nazwi safu, basafu natie na kati ya biloko. E natie basafu nyonso, après naningisi, vapeur ebima, nakangi nzungu mbala moko. Quelque temps après, naye kofungola nzungu na nga, botala bilubu, malangwa na safu ebimi vraiment kitoko, na goût ya kitoko. Safu ekoti mai te. Bandeko, nalingi sikoyo nalia, botala ndenge naliaki. La famille, safu ekoti mai te. Naza na mwa bakwanga na nga mibale ya mike. E nga wana nabandi komeka poisson ebele lokola liboke, kitoko bandeko, na baaubergine na nyonso. En tout cas, nake kolia, naliaki très bien par la grâce de Dieu. Alors soki olingi olia lokola nga naliaki, ndeko na nga, eza simple mais kitoko makasi. Merci.